décembre, meta kwenda na vote. Meta vote nani? Meta vote Félix Tshisekedi Tshilombo, candidat numéro 20. Ibona yamboka, ibona yamboka, ibona yamboka,
Bande konanga ya kenge mbote lisusu Oso Ba papa e Ba mama e Ashena Boyebi kolongwa tolongwa kichasa Mbule wana kubeta makasi Pena telefon tolandaki awa pe mbule wana kubeta Meto banga kimbula te Banda kichasa kubanda na mongata Tokomi siko na place à péage ya liboso ya kwango toleki na pon kwango toleki na bamboka nyonso ti awa tosali 25 meeting na bwala nyonso ya fioti ya nene betu mesala meeting samo betu kezo na bapange na beto ya background bandundu oh. Lelo na ekolobela bino que le 20 ezali date nini le 20 tokosala nini tokosala nini makasi tokosala mapono miboyete boye ebele bakoya awa simalangai bakoloba bisusu bakoloba ya solo musu bakoloba ya lokuta ekoma nango kaka kobengama demokrasie. Et là, on a dit que c'est Nabino. Et Zali Boling, on a battu Nyonso. Que, on a dit que on a dit que Tolobi le 20, c'est ma Ponami. Mais candidat Nabino numéro Nini. Dewana député national Kabaka, Yandia et Kabaka. Auguste Kabaka, numéro 2. Si quoi le candidat président Nabino numéro combien? Numéro combien? 20. Numéro 20. Numéro combien? 20. Bobo Sanate, Mokolo, les numéro 20. Tata Mokonzi, Alobi Boye. Yebisa Bana, ya Kenge. À travers Bana Kenge, ya Kwango Mouvimba. Kenaligi Bango Mingi. Tata Zali, Tata. Azala Mobola. Azala Moutu Yambongo, Azali Nani. Tata. Mokaza Nango, Soka Pesi Mabeto, Malamo. Malamo. Soka Pesa Mona Bolingo Mabete, Malamo. Malamo. Yangwana, Tata, Félix, Tshisekedi Tshilombo, Alubiboui. Tangwa ye, Bino Weyebi Yango Kuleka Batunyosu. Akutaki, ma probleme, ebele, ebele, ebele. Donc il fallait que ton isana liboulou, qu'on banda ko tonga fondation. A tongi fondation. Alobi, nakanisa bana ya classe. Alobi, gratuité de l'enseignement. Bana nabiso batanga, mabeto malamo. Malamo. A tongi mwanda mwa ba école. Ezali ebele, mais pour la population ya kwango, alobi ke kokina noté. Boyete. Boye. Il faut toba qui sa moussous boyete. Boye. Alobi ya solo mwana uta kalibu mwyanani. Ya mama. Mwana uta kalibu mwyanani. Ya mama. Alobi ya mi baleto sa de la santé. Ba mama na biso ba wanda robota ofele. Tolobi boye. Alobi ayemi ke azali na ba nyongo awa. Nyongo ya libose zali ya courant. Nyongo wa liboso zali ya nini? Ya kura. Baoba niwege za nyongo ya kura bachi aboko libokono tomona. Alobi ya yemi wa pasi na bino. Nyongo ya mibale zali ya mai. Ali baoba niwege nyongo ya mibale mai baoko likolo. Nyongo ya misato alobi banzela ya kokota na kati po na bilanga. Ezali woyete? Nyongo ya mine alingi ba 145 territoires eko mapé na kwango ba tata ba mama na bilenge bazwa misala boyete bino mozana national numéro 1 oko kere la boyete alobi wana aboya ngona motema moko webike tata soki azali na ndambo okoboya e
besoki ndambo wana apesi mwana na mwana muke muke malamu to mabe malamu yango na lobi oya kokaki kosala yango wana pe asala kiango na bolingo nyoso et en toute humilité na bokitsi nyoso na liboso ya nzambe alobi ayebi ke azana nyongo ya bana ya kwango à travers ville ya kenge nyongo ya wenze bobosana yango kwali yebo wa ibisanga nyongo ya wenze stade bobosani stade bobosani place avec okita bomoni toyebi makambo nyonso wana yango ya tolobi boye biso bana kenge bana kenge ya ma papa apesa belo mbote na kikongo atu bina mino fioti histoire ya bwala la betu bandundu grand bandundu mama tuba na 2 minutes bote ya pamba ve bo kezo la kuwange. Ah, papa, histoire à Bwala. Ouais, mon conti. Ah. Ba papa, ba mama, ba mbuta, ba leki na muno, ba mwashi, mbote. Mbote. Mbote diaka. Mbote. En tout cas, chima me fuluka muna kiese bubwai. Kiese mingi ya kumona beno awa. Mampangi na beto, beto me monana bubwai. Munu mwe politisien ve, papa areti ndinga ya usonga beno. Areti message nangi ya upase. Sana chef de l'état, notre président, Félix Tshisekedi Tshilombo. Mume futudila papa ndinga, na mume sepila kumona beno. Merci. Merci Nayonso, mais il faut la présenter Mino Mutumoko, secrétaire général. Zalaka ministre de la jeunesse, Yende. Nayonso va voter candidat numéro 20. Fachi Beto Maboko Likolo. Mamae, 110% Awa. Allez, Awa, Tosukishi na Bopanzo Nyonso. Mamae va voter Félix Tshisekedi Tshilombo, candidat numéro 20. Maboko Likolo. Mamae. Chilombo, oyo ngai na eto sanganaka na Nairobi. Il y a une autre partie qui est en train de se faire.